Alléluia, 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 merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, Alléluia, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, Alléluia, Alléluia, Azanzambe, Azanzambe, Yesu, Azanzambe, Azanzambe, Alléluia, Alléluia, Azanzambe, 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 Alléluia, Azanzambe, Alléluia, Alléluia, Kiti Samoto, Yesu, Kiti Samoto, Yesu, Kiti Samoto, Alléluia, Alléluia, Azaawa, Azaawa, Yesu, Azaawa, Yesu, Azaawa, Alléluia, Alléluia, Azaawa, Azaawa, Yesu, Azaawa, Azaawa, Alléluia, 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 merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, Alléluia, Alléluia, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, Alléluia, Alléluia, nous te louons, nous te louons, nous te louons, nous te louons, Alléluia, Alléluia, nous te louons, nous te louons, nous te louons, Alléluia, nous te louons, Alléluia, Alléluia, nous t'exaltons, nous t'exaltons, nous t'exaltons, nous t'exaltons, Alléluia, Alléluia, nous t'exaltons, nous t'exaltons, nous t'exaltons, nous t'exaltons, Alléluia, Alléluia, nous t'adorons, nous t'adorons, nous t'adorons, nous t'adorons, Alléluia, Alléluia, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, Alléluia, Alléluia, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, Alléluia, Alléluia, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, Alléluia, Alléluia, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, Alléluia, nous t'acclamons, Alléluia, Alléluia, acclamons-le, acclamons, acclamons, il est digne d'être acclamé ce soir, le roi de rois, le Seigneur de Seigneur, acclamons-le, parce que Tozana Pemana Bomo Inapoko Alelo, Kumisaye, Sanjulaye, Kombo la Kombo Naye, Kombo Munene, Kombo Lekiba, Kombo Nyoso, Kombo Msuse Jalite, Oh Dangenda, Oh Branam, Oh Sokinani, Kombo Msuse Jalite, Ezala Bakoko Nabiso, Ezala Baboti Nabisote, Kombo ya Yesu Masia, Kombo Munene, Alléluia, Tozo Kumisaye, Totombo du Kombo na Yesu, Napoko Alléluia, aucun autre nom nous a été donné pour être sauvé, c'est le seul nom, Oh Kombo ya Lobiko Nabiso, Kombo ya Salut Nabiso, Kombo ya Salut Nayo, Bame Belanga Yote, Kombo Msusu, Kombo ya Lingomba Mokote, Kombo ya Pasteur Mokote, Archibishop Mokote, ya Branham te, Kombo Soki ya Nani te, Kaka Kombo na Yesu, Yango Toko Zala Kaka Yesu na Yesu, Yesu na Yesu, Totombo na Ye na Mitema na Biso, na Bandaku na
biso, na ba problème na biso, na ba difficulté na biso, na ba pongi na biso, tombola kaka Yesu, zala kaka Yesu, Yesu kaka mosusu te, kombo mosusu te, ozamba pesa biso, yango nde ekomami, na Jean chapitre 3 verset 16, ke Nzambe alingaki mokili mobimba, atindaki mwana na ye, po ete onyonso akondimela ye, akufa te, abika, azwa bomoi na seko, bomoi na seko, na kati na Yesu, yango nakumisa Yesu te, lokola boyi, toza na banzambe mibale te, Nzambe kaka oasali likolo, bomoi ya seko ezali kaka mboko, na maboko ya Yesu, ngai nakumisa mutu mosusu na lokuta, ngai nazokumisa kaka Yesu, Yesu, na ba problème nyonso, na ba difficulté nyonso, tozo kumisa ye, ndenga bateli biso, uta tongo, tina tango, na pokwa, tolala kilokola bakufi, pona bolingo na ye, yende mutu abateli biso, apesi biso pema na boma, totamboli journée mobimba, elongo na bana, elongo na basi, elongo na mibali, lelo to ekokuta na susu, na prière, na culte, kumisa ye, sanjola ye, Nzambe, merci Seigneur pour la nyonso sali Seigneur notre Dieu, merci pour la souffle de vie, merci Papa, l'olingo batel biso, uta le 1er janvier, timukolo alelo tokumisi, et bien-aimé dans le Seigneur, soyons reconnaissants envers notre Dieu et manifestons notre gratitude envers ce Dieu. Il est merveilleux, le Seigneur Dieu Tout-Puissant, c'est lui qui a créé le ciel, la terre et les sources d'eau. Il a créé tout par sa parole, tout et a été créé par lui et pour lui. Alléluia. Nzambe nini mususu obiso toko fukame mutu akosa yote Nzambe kaka oyo asala likolo mpese Nzambe la boma oyo aye ko se manifester kate na Yesu bakosa yote na ba enseignement ya lokuta toza kaka na kombo moko kombo ya Yesu abado pambolio ndenge osangisi biso lisusu na culte oyo. Merci Nzambe ngaye longo na bana na yo to kumisa yo to tombola yo ndeko langa tombola kombo na Yesu na ndako na yo wana tombola kombo na Yesu na bomo ya bana na yo papa na tomboli yo na ndako oyo na tomboli yo na bana na ngai na tomboli yo na ministère oyo na télévision oyo ezala ba bazali kolanda siko ezala ba oyo bakoya kolanda sima papa to tomboli yo to ko banda ndeko tombola eto sana kombo mususu te oyo pesa meli biso zwa le kumo au nom puissant de Jésus. Bien-aimé tozo senga mana Nzambe likolo na biso na pokwa lelo papa to tombola ki toza batu toza faible Nzambe tata papa to ye na ba faiblesse na biso na ba erreur na biso na ba manquement na biso na ba désobéissance na biso epai na yo Seigneur notre Dieu. Pardonne Seigneur si tu gardais les souvenirs des iniquités au éternel Seigneur qui pourrait subsister limbisa ngai papa ekotangela ngai ba mabe na ngai te Seigneur yokela nga mawa Seigneur notre Dieu. Alléluia papa, efface toutes mes transgressions et jette-le au fond de la mer Seigneur, jette-le au fond de la mer, oublie-le Seigneur. Alléluia papa, et lave-moi complètement Seigneur, purifie-moi Seigneur. Alléluia. Nzambe pesa nga pe makasi ya kolonga masumu elonga ngaite papa, pesa nga makasi ya kolonga masumu au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, il est écrit qu'il a été offert pour nos offenses, mais il est ressuscité pour notre justification. Seigneur, justifie-moi ce soir au nom puissant de Jésus. Justifié pe banana, justifié pe libota na mobima papa to trouver grâce na misnayo na pokwa lelo yaya bondela bongo avec foi. Alléluia. Atali sumulini osali et de kolanga surtout confesser pe otiki yango alimbisaka. Il est compatissant, riche en bonté, lent à la colère, il ne laisse pas de pardonner. Na ingale linkoloba ale makate ko limbisa elikoloba teke obanda ko sala masumu ke poete Nzamba limbisa kaka non alimbisaka. Alléluia papa alimbisa. Et les mettons invoquer makila na Jésus Christ. Seigneur, lave-nous, lave-moi Seigneur ce soir au nom puissant de Jésus par le sang précieux et purifie-nous Seigneur. Sokola ngai na meli makila na medisi bana na ngai ba membre de sa famille na ngai na medisi bango makila Yesu na ndako oyo na sopi makila na ministère oyo na trempe ministère oyo na makila na Yesu corps âme esprit na ngai na makila na Yesu bana na ngai ba nyonso ya famille na ngai na trempe bango na makila et couvrir biso puissance ya makila ezala partage na biso na pokwa lelo. Est-ce que vous priez bien zolanda
émission te kolala te konima te oh moni ndenge komi konima konima longwa na mbetu ndeko na ngai makila tina mbetu wana o ma femme de nuit bayelaka yo wana ba mari de nuit bayelaka wana 30 ngo na makila ndako wana ozali komonela bwale na kati ya ndako wana ozali komona ba difficulté belé papa ndako oyo ndako na ngai papa ezala sele na makila na Yesu vi na ngai sele na makila Yesu bana na ngai sele na makila Yesu alléluia au nom puissant de Jésus. Alléluia, la victoire, la victoire, elonga, namakila, elonga ezali kat namakila, Père de gloire, elonga ya Yesu Masia, et accompagné foyer oyo, ndako oyo, alléluia, ministère oyo, et santé nanga na tatoli elonga, na finance nanga na tatoli elonga ya, et ba longa kikuna na likolo pona tina na makila, yo pepele la makila, et makila, elonga makila, et accompagné yo ndeko nanga, et na ba démarche na yo, alléluia, na ba dossier na yo na bisika ozali kozela séjour na yo sopa makila papa bisika finance na ngai ezali soki ke finance na ngai ezali kangama na monde ya ténèbres bisika kangama na sopi makila mais dans le Seigneur to s'occuper makila na kindoki ya famille ezali ko bundisa biso na banzungu na bango to tondisi yango na makila na Yesu na ba prison na bango da bisika nyonso bakuta na kana bandoki bakuta makila na Yesu alléluia tatola makila na Yesu elonga makila Yesu na ndako wana na ville wana na pays wana ozali kovanda tatole elonga na balabala ekomami ete bisika nyonso tokonyata epesebele biso ozomona te ke France ezosanza yo ozomona te ke Belgique ezosanza yo ozomona te ke na Kinshasa ozokoka makambo te ndeko nanga haleluya eza na bato mosusu baza na bakishasa bazomene vie meilleure haleluya bondela soki ozali ya nzambe esika nyonso konyata epesameli yo puissance ya makila haleluya totatole elonga na ndako oyo na balabala oyo na quartier oyo na mosala nanga na ministère oyo tatole elonga au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus nous avons ainsi prié. Amen, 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 bien-aimé dans le Seigneur, acclamons-le, acclamons, allez sauter, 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 il est là, il est avec nous ce soir, bien-aimé dans le Seigneur. Bayaka liboso na nzambe na sengo zala na sengo kolanda bolembute tango ezali kaka diable te ezali nzote c'est le mbito comme déjà 21h passé yango de konangai alléluia kumisa nzambe mamboko pona ye alléluia. Alléluia. Shalom, shalom, shalom. Balinga mi kat nankolo banana nzambe nambomo bino o bondumeli Yesu Masia bino o bolingi kolanda Yesu bolinga Yesu tokungama na Yesu bakosa yote na ma doctrine ya lokuta yango nde awa biso tozali koya na doctrine fondamentale Bible elobike na tango ya suka bato bakotika la saine doctrine la doctrine de Jésus bakei na ba doctrine ya ba Branham bakei na ba doctrine ya binzambe nzambe yango nde base ba prophétisaki yango 2000 ans passés déjà yango nde tango tozali komona ngo lelo ekamisa yo te mais yo nde kangama non nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, na micro ya pokwa lelo ezali Mote Philippe nazali awan dekonangai pwete na memayo na nzela ya solo na doctrine ya Christ na saine doctrine na doctrine fondamentale toko kende gauche droite tozonkaka Yesu na royaume de cieux yango nde tina bozali komona ministère oyo kombo nango le royaume de cieux yango nde tant tozali koya royaume de cieux ezalola awa ministère ya lola oya koyoka basango ya lola oyoka sango ya lola ndekolanga yango ndekolanga soki kenano sabone te sabone na yo bo partager ndenge pe tozo sola boye partager pe solango pe namunoko na bandeko bo bisa bandeko ba se connecter ba s'abonner bo s'abonner ndekolanga bo like soki ke nano bandiko like te like na yo ndekolanga yango nde kitu na biso nano esilité to komi na tango ete toka parole de Dieu tango tokoyoka parole de Dieu tokokota na tokota na combat spirituel yango nde tango tokokota tokotika pe butu na biso na maboko na Nzambe na sima toke kolala na kimia pongi ya kimia ya sans femme de nuit, sans mari de nuit, sans cauchemar, sans maladie yango nde avec
Bien-aimé dans le Seigneur, tout comme moment, yakoyoka parole de Dieu, liloba na nzambe, liloba na bomo, yango nde ndeko na ngai linga, liloba na nzambe, ezalaka na Biblia na yo, zala responsable, zala na respect na nzambe, et peut-être omona loboko na nzambe, kosala kate na bomo na yo, ndeko na ngai na zali kozongela yo tango nyonso ete, oyeba ete, iloba na nzambe nde mutu esala nyonso esala ezali komonana na ezali komonana te yango esengeli olinga iloba na nzambe zala sérieux liboso nzambe zalaka na place ya kokoma ma verset biblique ata kotokobanda kozongela yango po ete toza na service ya chaque jour ndeko na ngai oyo omoni ke osokomi otiki mais oyo omoni ke ezali ya sika okotisa yango na connaissance na yo yango nde nzambe azali kolinga bongo yango azali koloba ete peuple na ye ezali kokufa ezali détruit mpona kozanga koyeba ndeko na ngai zwa acide na kozanga koyeba soki omeli yango okokufa po ete oyebaki te mais soki oyebi ke ezali acide okomela na yo te ndeko na ngai yango nde ezalaka na biblia na yo tanga yango tango nyonso alobi ke soki ke ozali kotanga te akorejete yo akolongola sacerdoce na ye eli koloba présence na ye couverture na ye assurance na ye okozala nango lisusu te mpona kozanga koyeba iloba na nzambe bato mingi bazali koprivilégie kaka prière bazali komona iloba na nzambe lokola pamba ou bien tango ya parole bazolala ou bien bazoko déconsidérer partie ya parole de Dieu ou bien bazaka na tante ke atanga maloba na nzambe ye moko ndeko na ngai ezali faute moko ya monene yango tango yango na Osée chapitre 4 verset 6 nzambe alobi ka ko rejeter na bana na yo komona bakelasi ya bana na yo kobonga te vie ya bana na yo kobonga te ya bana na yo pe kobonga te ya bana na bango ekobonga te kaka mpona faute na yo yango nde na mutu na yo tala ebele ya bato bakobika bana na yo bana na bango kozwa makambo ya nzambe na maseki te ndeko na nga yango nde alobi susu na Osée 6 ete aza na posa ya bon nzambe aza na posa ya piété na yo aza na posa ya sacrifice te mais ya bon nzambe aza na posa ya connaissance de Dieu bato mingi bayebi nzambe te bato mingi batosaka nzambe te bato mingi bazali kotambola na vie ya sanctification te vie ya la crainte de Dieu te ndeko na ngai soki ozali kotambola bongo yango eba ete okozwa eloko te epai na nzambe tozali kokontinue na thème na biso sur la prière. La prière ezali moyen oyo nzambe apesa biso po ete biso tose communiquer na ye po ete biso tosolola na ye mais tozali kokende mingi na baprière ya komba oyo ke ozali kokota na komba sans ke otuna nzambe sans ke adore nzambe yango nde bien-aimé dans le Seigneur ezali bafaute mingi oyo ke tozali kosala ndeko na ngai la prière ezali oyo ezali arme offensive pe défensive arme ya kwatake nango munguna pe arme défensive yango nde tant tozali kosala recours na nzambe ke nzambe sala nzambe sunga nzambe tala ba problème nanga yango tango ozali kobenga nzambe yango nde ezali défensive na yebisaki bino ke ba oyo bayebi makambo ya football ezali ke défense mutu e protégeaka équipe ke po batia bango bite mais tango ke ozali protéger te yango nde ba adversaire tango bakosala kaka contre attaque bakotia bino bi yango nde il faut tozala nango tango nyonso prière ndeko na ngai prier en tout temps prier faites toutes sortes de prières nyonso kotia pembeni prière moko te ko privilégier prière moko te prière ya adoration prière ya supplication prière ezali ebele na kolakisa bino nyonso bandeko na nga mais na poko lelo tokoyekola la mauvaise prière oyo ke nzambe azali koyoka te élément moko très important avant tout tanga makomi ezali ke la prière ezali propriété privée ya ba chrétien ezali soki ke nano komi chrétien te soki ke nano bongwani te soki ke nano bongisi na nzambe te inutile ya koprier
pour être biblique le but que prière na yo ezali makele liboso na Nzambe, ezali abomination liboso na Nzambe, yo ndoki ko prier te, yo ndumba ko prier te, yo soki mutu ya ndenge nini ko prier na yo te po ozali ko provoquer kanda na Nzambe likolo na yo. Pour être prière ezali propriété privée ya ba santu ya ba chrétien ya ke batu oke bakoki kosola na Nzambe. Mais espace ezanano ndeko na ngai en tant que moté na ekolakisa ke non, mais tant ezali ya ke ata kuna poko ndenge tozali koloba boye pesa motema na yo epai na Nzambe okomona ete Nzambe akoyamba yo okomi mwana na Nzambe. Tango okomi mwana na Nzambe yango nde okoki ko prier ndeko na nga, yango nde na ba oyo nyonso bayamba ye, na ba oyo nyonso bandimi na kombo na ye, yango nde apesi bango bokonzi ete bakoma bana na Nzambe. Faute munene oyo ezali kosalema lelo, yango nde tozomona ba scandale na baeglise, ezali bato moko ke nano bazwa identité chrétienne te, nano babotama te kati na bonzambe, yango nde bazali kosala désordre, surtout biso bato vandi na bamboka oyo ezali ke tozana. Ezali triste, mais c'est comme ça. Tozana batu ke to vandi na bamboka oke tant que nanu ke ozui identité te ya mboka ozali ko vanda okosala eloko moko te ndeko nanga ozana droit ata moko te. Bamboka na biso kuna ezali ke mutu kovanda na ye en désordre, mais awa soki ke nanu okoti te na registre national na bango, tango okoti te na législation na bango te ndeko nanga nyonso okosala ezali pamba ekokosila yo en un jour bazongisi yo mboka. Yango nde il faut kokota nano ebele ya bana Nzambe lelo tozobenga bango bana Nzambe batondisi ba église baza ya Nzambe te koma nanu ya Nzambe afin que bakozwa ba privilège nyonso ozwa ba assurance nyonso bana Nzambe ozwa ba avantage nyonso o bana Nzambe bazana ngo. La mauvaise prière ezali nini? Ezali ke tant tozali kobondela ete tozobondela mabe yango nde tozali kozwa te ba réponse na oyo tozali kosenga epai na Nzambe. Tokotanga mukanda ya Jacques chapitre 4 verset 3. Jacques chapitre 4 verset 3 et le bini. Bible et le Bible. Vous demandez et vous ne recevez pas parce que vous demandez mal dans le but de satisfaire vos passions. Bozali kosenga yango prière ezali pe kosenga yango senga epai na Nzambe nyonso ozali yango posa senga yango kokanisa te ke non mususu okoki kobomba na Nzambe fonctionnera boye ezali ke ozana posa eloko mais ce que osengi yango te na nzela ya prière te Nzambe akotala yo kaka bongo ozana posa ya libala mais osengi yango te okomona Nzambe akopesa te ozana posa ya kimia osengi yango te kimia kozanga yo. C'est comme ça que Dieu fonctionne yango nde il faut kosenga. Donc la prière aussi c'est une demande yango nde senga libala senga voyage senga mabota senga kimia senga guérison ezali biblique ko senga pembongo po batu mingi bazoloba mabe po na côté mbongo mais Bible le bi entre parenthèses verset moko le bi que des riches qu'il était il s'est fait pauvre pour nous enrichir. Ezali te que peut-être tozosambela to vivre kaka vie ya ba miette to vivre kaka vie kaka ya pauvreté ya misère aiguë yango okovanda na misère wana na précarité wana okozanga na sécheresse wana soki ke osengi te epai na Nzambe okomona ke eloko moko ekochanger te. Azalaki riche mais atambula makolo po ete biso totambula sus makolo te azanga ndako po ete biso tozanga ndako te yango nde ezali parenthèse oyo ke prière ezalaka pe demande senga yango epai na Nzambe Nzambe akopesa. Mais awa problème ezali te ke ya kosenga problème ezali ke ozali kosenga ndenge nini ozali kosenga nini yango Bible elobi na Jacques place to uti kotanga ke tozosenga tozozwa te kozomona te ane ya boye ane ya élévation eleki ane ya kingani ane wana eleki kozomona te kezoleka au prier problème moko ça fait 15 ans ça fait 12 ans ça fait combien d'années ozosenga lika moko wana mais ezali kosimba te ndeko nanga pona ni wete tozali kosenga mabe parce que vous demandez mal
dans le but de satisfaire vos passions. Tozo senga kaka kepo ha ngai pe na bala repete mninga pe abali o po na bala e ba mona pe ki ngai pe na bali non de kolanga tozo senga mais tozo senga mabe yango de to yekola la prière ça s'apprend yekola ndenge nini okoki ko senga pona lokumu na nzambe senga ndeko na ngai pona lokumu na nzambe awa Bible elobi ke tozo senga ka pona ko satisfaire ba posa na biso mais to luka ete to sambela po ete to satisfaire posa ya nzambe pe a se retrouver na oyo biso tozali ko senga ndeko na ngai wana libonde litem na biso pokwa lelo ezali ke la mauvaise prière ezali ke tozo bondela pona ko satisfaire kaka ba posa na biso mais yoka na ezala posa na biso pe ezali ke posa wana ya ke non epesa nzambe lokumu tokotanga lisusu nomukanda ya 1 Corinthiens chapitre 7 verset 2 ezali pona posa nzoto mais posa nzoto wana ya ke ezali po epesa nzambe lokumu yoka sikoyo libondeli sikoyo ya malamu Bible et le Bible 1 Corinthiens chapitre 7 verset 2 toutefois pour éviter l'impudicité que chacun ait sa femme et que chaque femme ait son mari. Que pour éviter kindumba, pour éviter pité est condamné par la loi de Dieu. Yango mais pour éviter yango nzambe na ngai nazana posa na lingite na sala pité na lingite na koma ndumba na lingite na koma lelo mobali lobi mobali na lingite na koma lelo mwasi lobi mwasi mais pour éviter wana il faut mutu na mutu mobali nyonso azana mwasi na ye mwasi nyonso azana mobali na ye yango nde pona biso ba chrétien tozo suka kaka mwasi moko mobali moko oyo azali kokende en dehors ya wana azali banda bien-aimé dans le Seigneur même oyo ke nano balite ozana droit te ke osala ba rapport sexuel tant que nano balite yango onyonso akosala yango ezali lisumo liboso na nzambe yango nde posa oyo ezali ke pona posa nzoto mais pona sala mabete eko ezali nzamba azali ko se retrouver que non muto alingi te ke asala pité muto alingi te ke a transgresser loi nanga yango tika na pesa ye mwasi tika na pesa ye mobali yango nde tango ozali ko sala demande na lelo to ko retenir que prière ezali demande sala demande que nzambe pesa nga mobali po ete na sala pité te po ete na sumuka te nzambe nanga yango tango kosala bongo nzambe akosala mais tango ke ozali kosala yango ke ozana mutu moko ke ozana maîtrise sexuelle te nzambe amoni ke ata apesi yo mobali okoluka posa mobali mosusu ata apesi yo mwasi ozana posa basi mosusu yango nde nzambe akopesa te ezali mauvaise prière soki ke ozali kosenga ke pona posa wana kanga ke non ke ozalaka na mwasi bien ozalaka na mobali mais soki ezali ke po osala pité te wana nde nzambe akose retrouver bien-aimé dans le Seigneur toujours sukisa na illustration moko na kati ya Biblia bato mibale bakende ki na temple po ete babondela yoka prière na bango bato mibale bakende ki na temple po ete bakende kosambela me yoka losambo na bango. Luc chapitre 18 verset 10 à 14. Luc chapitre 18 verset 10 à 14. Deux hommes montèrent au temple pour prier. L'un était pharisien et l'autre publicain. Bato mibale bakende ki na temple ba prier. Ndenga kaka tozo prier. Ndenga tozo kutana pe en ligne boy. Bien-aimé dans le Seigneur tozo prier. Mutu nyonso azana posa a prier. Yango nde ndeko nanga attitude otozaka nango yango nde mutu eko déterminer que Nzambe ayanola yo ou bien ayanola yo te. Verset 11. Le pharisien debout priait ainsi en lui-même. Pona bato o ba ebite na tango wana ba pharisien ezalaki bato o ya mibeko bato o ba yebaki Nzambe neti ba o tozomona lelo ba pasteur ba archbishop ba intercesseur bato bazomona ke bango nde bato yebi Nzambe koleka ou bien bango nde bazwa Nzambe bachaye na poche na bango wana lolendo spirituel orgueil spirituel. Les pharisiens debout priaient ainsi en lui-même. Pharisien abandonné sur le sang. Oh Dieu,
je te rends grâce de ce que je ne suis pas comme le reste des hommes. Français milaï, anglais milaï. Oh Seigneur, tu vois, Seigneur, moi je suis, oh Seigneur, a changé la tonalité naïe. Lobaka français quand dengue mungongo na ezalaka. Lobaka lingala kaka dengue mungongo na ezalaka. Okomona ke alambi lingala, on dirait que non yé pesa. Azala ki mukolo basala lingala, azala ki mukolo basala français, mukolo basala chiluba, mukolo basala ki Congo. Zalaka ka normal, kaka ndenge zalaka wana, mais au quotidien na esprit, au quotidien oza concentré, ozolo baka ka ndenge olobaka wana. Mais alobi, je te rends grâce de ce que je ne suis pas comme le reste des hommes. Nazoko misayo, nazoko sanjulayo po, nazaloko la batunyo sote ngai, nazaloko la batunyo sote, bato bamona kake, mabeka kaizaka bamususu, qui sont ravisseurs, injustes, abandi kotanga, batongo, ravisseurs, injustes, adultères, ou même, comme ces publicains, bazala kimi balé na temple, ou même, oyokutu azapembe nangai a. Je jeûne 2 fois la semaine, je donne la dîme de tous mes revenus. Na jeûne akakutu 2 fois, ba jeûne au bozo ba. Na pesa akakutu ba dîme na ngai ya ba biloko na ngai nyonso. Ozo mona ndenge siko ndenge azali komikumisa. Ah tozali ko sute ko lobela na tina ya orgueil spirituel, kozala na orgueil spirituel teke omimona ke yoza sembo liboso batu nyonso na liboso nzambe non tozala na sentiment ya humilité de konanga zala mutu ya komikitisa na motema. Verset 13, siko publicain, baza banani, baza batu ba collecteur d'impôts, batu basala kana administration ya l'état, ke toyebeli bango toyebeli bango nani ya malamu te, na caché ya malamu te, ke toyebi ke ba mibi ba yibaka, yoka siko mutongo ndenge azolo. C'est tenant à distance, n'osait même pas lever les yeux au ciel. Mais il s'est frappé la poitrine. Alingi kutuko tombo la ta misuna ye kota la likolote. Yangonde tanto bonde la ka iso to tombo la ka misuna biso likolo. Mais ye azo mona ke Seigneur amoni ki na koki ko tombo la ta misuna ye likolote. Azali ko tuta na tolo na ye. Azali ko tuta na tolo na ye na koloba. O Nzambe yokela ngai mawa. Moi qui suis un pécheur. Nanzamu tupama yokela ngai mawa. Bible le but était. Seigneur a le dit que je vous l'ai dit, celui-ci descendu dans sa maison justifié plutôt que l'autre moutou au public auto ebela ki ke bato mabewana amikitisi metala le lendo ba col pastoral tala ba kan ba koma ko tambola o abi sacerdoto eza ba biloko ya kala eza biloko ya ancienne alliance ezali sous na tango na biso te o col pastoral ezali sous na tina moko te to ça na posa ba col pastoral spirituel. Mutuana Bible Seigneur a le but que au public wana mutoto yebaki ke mtu amasumwana akeina komiki sanyo somotema ya komiki sa ya komona teke yonde mtu yebi koleka komona teke yonde mtu te ya koleka batunyonso komona teke yonde mtu yo kaka on dirait que vérité nyonso ezalaka pa na yo et pourtant l'apôtre Paul a le but que nous connaissons en partie, nous prophétisons en partie. Lo lendo ezali mabe yangonde lo sambo ya mabe otozoye kola na poko alelo ezali la prière orgueilleuse ya mutu ya orgueil ya ke ezali liboso na Nzambe koloba te ke o changer tonalité na yo koluka te o changer langage na yo lobaka kandenge olobaka yangonde mutu wana o azalaki na komikiti sa Bible lobi ke Nzambe Seigneur alobi ke Nzambe alimbisi ye batoto yebi ke ba mibi wana yango nde tokomona na boko na Nzambe ka bato wana mabe wana nde bakokota yango mikitisa na prière na yo liboso na Nzambe au nom puissant de Jésus. Amen, amen, amen. Bien-aimé dans le Seigneur, tous komi nasuka ya exhortation na biso ya poko alelo et thème na biso na poko alelo ezali que la mauvaise prière tozo bondela tozo senga yango nde yekola ke non prière ezali ko senga tango tozo senga malamu tozo senga mabe tango tozo senga malamu te yango nde mauvaise prière tango ezali ko senga malamu yango nde prière ya malamu ce que sengi malamu na komikisa nyonso yango nde Nzambe ako justifier yo au nom puissant de Jésus. Amen, amen, amen.
To bandi kobonde la nzambe, bien-aimé dans le Seigneur, to kumisi nzambe, pona maloba otoyoki, na pokwa lelo, maloba na pomba. Merci Seigneur, peut-être, le bel biso, apa, merci, le roi des rois, des seigneurs, au commission nzambe tata, peut-être, yonde mutu olingi biso, était Seigneur notre Dieu, toyeba, maloba na yo, que toute la gloire te revienne, alléluia. Bien-aimé, est-ce que tu es là? Est-ce que tu peux commencer à adorer Dieu? Kumisaye, pour la parole naye, pour été à la kisibiso maloba, la kisibiso le lengeni tokokiko zalela, le lengeni tokokiko bondela, bien-aimé dans le Seigneur, et Pierre, Père de gloire, n'a pas du monde na yo na kumisi kombo na yo, que ta parole habite en moi abondamment, que ta parole habite en moi dans toute sa richesse, que ta parole habite en moi dans toute sa gloire, que ta parole habite en moi dans toute sa puissance. Merci Seigneur pour ta parole. Merci Seigneur notre Dieu, car au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Et dès qu'on a cause à la distraite, cola la té. Alléluia, c'est le moment favorable, moment où yako bonde l'ensemble, c'est la prière agressive du soir avant de se coucher en paix avec le Seigneur. La prière puissante du soir, nakati ya mabuta, et de konanga ipelisan de moto, ya prière, nakati ya libota na nakati ya ndakwana, et milieu ma paix et monaki ndako, rodo pelisi moto. Nom de Jésus, bisognon sotozo, déclarer le feu. Déclare le feu, napokwa lelo, nakatandako, le feu de la prière, alléluia, nabana moto ana elata, nabana mike, elata, nabapagano nyonso bazo vanda katinandako ana, et que ta maison soit embrasée par le feu de la prière, alléluia, Seigneur, exerce nos mains au combat et nos doigts à la bataille, alléluia, Zambé, ordonne que nous soyons forts, que nous soyons puissants, comme Isabiso ba guerrier, comme Isabiso ba vrai combattant, n'importe lelo, alléluia, Seigneur de gloire, l'obédion d'andako, ce temps-là est révolu, tango oke, tobandaki ko kako de la tena poka toke ko la botoko mi ko la ko sauter na se apongi, ce temps-là est révolu, maintenant c'est le temps du Saint-Esprit. Nous obéissons la morimu santo à soit contrôle ya vie de prière ya katandaku oyo au nom de Jésus na katandaku na yo na katina vie na yo cher Saint-Esprit soit contrôle ya vie de prière nanga. Alléluia, moto ya prière, écoufate meshwana, écoufate flamboana, écoufate papa, et la moto tango nyonso yango de kolanga yaka, pourquoi nyonso to bondela, de kolanga koza la teke lelo ye, le douana kuna oyete, he, makamba moli motalka bongote, ekendeke crescendo, ekendeke teke, yako regresser, zaya diable. Au nom puissant de Jésus, cher Saint-Esprit, soit contrôle ya nyonso, soit contrôle ya bomo nanga, soit contrôle ya ndako, au nom puissant de Jésus. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, tout bon de la nzambe, tout qui n'a pas quoi, alléluia, la mauvaise prière, Seigneur, apprends-moi à prier et à prier efficacement et à bien prier aussi. Mais la prière, la prière est passé. La seule chose, c'est la prière. La prière, ça s'apprend. Alléluia. Seigneur, Jean-Baptiste à la kisi ba école d'ailleurs le lengue à kosambela mais yo la kisi bisote la kisi biso ba monaki que ça passe. Alléluia, cher Saint-Esprit, apprends-moi à prier, na prier na tongo, na prier na pok, na prier. Alléluia, la prière à l'illimité. Alléluia, prière ya tango nyonso nazala toujours une attitude de prière. Eza na musala, eza na ndaku, eza na ministère, eza la wapi. Alléluia, nazala toujours moto ya prière. Alléluia, cher Saint-Esprit. Et il est écrit que c'est toi qui fais de tes serviteurs de flammes de feu. Salanga une flamme de feu. Eh papa, na ministère oh, na chaîne oh, moutonio soit kokota na chaîne oh, papa, sala une flamme de feu. Appelle la moto moteme, pela une moto tango nyonso ya prière pour la gloire de ton nom. Alléluia, ensemble tata. Peli
Pélissa moto, Pélissa moto, au nom de Jésus. Et la Bible dit que ta parole est comme un marteau qui brise le roc, au nom de Jésus. Et tozozo marteau, n'a pourquoi les lots, ozoko tande na vie na yona yomoko, et zambelanga, au nom de Zaliko, empêcher ngai, na vivre la grandeur de Dieu, na vivre et la manifestation du Saint-Esprit katnanga, au nom de Jésus, na briser nyonso, ozomona teke mutuana kende ko bundela, mutia le lendo, Seigneur, briser le lendo katnanga, alléluia, briser motema mabe, briser, au nom de Zalia mabe, au nom de Zaliko, confesser kombona yote katnanga, alléluia. Yaya, ce que vous avez mabe, ce que vous avez mutu orgueil, ce que vous avez mutu mabe, prière na yon zamba koyokate, au monde que vous en avez, dans le lendo, talaba français milaya, talaba français, moi je ne suis pas comme même celui qui est à côté de moi ici, le de ces voleurs ici, bah yiba kanaba impokuna, na zakut le kola été, aucun des qui peut bon de la pona yo bien ponaye, yaya talela et pas inayo, dans ce que bongisi madame te et pas inan zambe, alléluia, et costume bakate. Et que Simba Seigneur nyonso ya mabe balie nyonso ba chaîne nyonso ekangi bombo nanga ils allaient empêcher l'œuvre du Saint-Esprit katnanga marteau na yo na briser yango na broyer yango et tant que ces alliés liés ya famille o ezolinga o baloba na famille que mutu moko te aye banzamba au nom de Jésus lié ya makila lié ya hérédité au nom de Jésus briser yango na pourquoi lelo to briser nyonso o nyonso Seigneur, alléluia, yamabe. Ça y est, plutôt, ça kozwa, kopicola. Non, c'est ça, bah, semence, mabe, katinayo. Et, auto-délivrance, c'est la prière aussi la plus puissante. Bien aimé dans le Seigneur. Yozo kansake, bah, 15 ans, yoana. Et, tant sous semence, nino, et la katinayo. Tant sous ya kanda, mutu ya kanda. Et, mouyi, bessi la kate, kingum, bessi la kate. Et la semence, au nom de Jésus. Alléluia, na picoli, nyonso, o yamabe. Yaya. Omona kati yoko obongisa ndako na yo mokote bati bana ka bati bayake awa siko ndako ya molimo. La Bible nous dit que ne savez-vous pas que vous êtes le temple du Saint-Esprit et que l'Esprit de Dieu habite en vous. Ah, si quelqu'un détruit le temple de Dieu, Dieu le détruira. 1 Corinthiens chapitre 3 verset 16 17. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Sikoto bandi bandako piko la semence nyonso ya mabe ya pite ya kanda ya masanga ya makambabe. Alléluia, na pikoli yango kat na bongo nanga, na pikoli yango pekat na bana nanga, na pikoli yango pekat na ndaku nanga. Alléluia, tant susu balone leyo ba semence ma bekat na ndaku wana, yango nde ozomona ke makambo ezali kosimbate, tant susu ba semence wana, ya ozomona te ke posa cigarette esila kayote, bato baza ya nzambe Saint-Esprit abuka yango aifasa posa cigarette posa masanga elongwa, mais yayo loko les ana loza Semence ezana picola, oh picoli yango, oh nom puissant de Jésus, oh nom puissant de Jésus, na picoli yango nyonso, oh ya le lendo, ba susu le lendo, susu ezali ya pauvreté, susu ezali banvuta yo, ozoko kokate ndikolanga ponani envoûtement nyonso ekoya, au nom de Jésus-Christ, picola. Déraciner, yokana français, ali keko déraciner, koke de tina misuse picola ma, na pourquoi lelo na picole tonso, ali ko détruire vie nanga, tonso ali ko empêcher na vivre la grandeur de mon Dieu, na picole yango na pourquoi lelo, na libala na yo, nyonso ali ko zangisa kimia na libala, ali ko zangisa ke au vivre la joie ya libala, picola, tonso ali ko bundisa bino na kati ya famille, picola yango ba semence wana, ya mabe, nyonso ya famille, il y a pauvreté, il y a misère, il y a souffrance, il y a maladie. Alléluia. Picola semence nyonso. Et Bible le dit que Azalikat na Yesu a commis une nouvelle créature. Papa, la semence yamabe katnanga Yesu salani. Yesu salani bima na bibisi yango na picola yango. Alléluia. Père de gloire. Zobon de la sainteté. Seigneur, cher Saint-Esprit, yonde lona telemisa. La semence oyayo ya kimia, ya ba fruit de l'esprit, et ya boboto, ya kimia ya koseka ya esengo. Alléluia. Yonde mutu oko déclarer ngona bongo dayo. Alléluia. Nzambe tata ba semence na yo kaka ya molimo, ya makambo molimo, ya moteme pela ngai pona makambo nzambe. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia.
et de mettre le Seigneur. Yango de toko bana ko bonde la boye peut te vivre le changement na kat na bongo na biso. Ça c'est biso be la moulu au centre. Cher Saint-Esprit, apprends-moi à bien prier. Na yekola, na yeba ko prier malam. Lorendo izalate. Na ma prière na motema na ya ba benga na satana kuna likolo. Aiba eloko mutute azwa mosa batute orugai alobike azwi bonga na akinde ko tango likolo étoile ya nzambe yango de ba pikola ya ko pikola yango ya stoko za mutu ya orugai tokoza olingi koyoka te olingi kaka ba avantage kaka ya yo kaka yango de ba orgueil yango na todo benga ngoke péché ya égocentrisme ya ke yo na yo kaka nom de Jésus pas seulement si égocentrisme na pikola yango na poko lelo Seigneur, motema nanga simba motema nanga changer ngai papa. Poete toza la lokola pharisien wanate tozo prier nangai na prière oyo et psaume 51 verset 12 et Bible et le Bible. Oh Dieu, crée en moi un cœur pur. Ya bondela c'est nzambe de mutu changeaka nzambe de mutu transformaka yangonde David abengama l'homme selon mon cœur pambate aiba ki parole nini oya koko toucher nango nzambe ya soki yo moko na no bongi malamu yangonde prière na yo kozala vers et pas dans nzambe et ça n'a pas makambo ezebele ezali ko empêcher que prière na yo et comme pas dans nzambe te Seigneur. Oh Dieu, crée en moi un cœur pur. Ya motema yango de belé batu baza mitema mabe yango tozo mona lelo ba poison ti na kata église mona nzambe mobimba ozupe poison otieli pe muninga mawa ya bo ya ni na mobali okomika ko kanela yo bo ya ni na mwaso komiko kanela yo oza ya nzambe ya mbanda mkolonini yo de kolanga. Alléluia. Seigneur, changer motema na ngai eloko ya liboso nzambe atalaka na mutu ezalaka motema kitoko na yo wana te ba français na yo wana te ba anglais na yo wana te elongi na yo kitoko wana te mulai na yo wana mutuse na yo te atalaka motema. Seigneur, changer motema na nga, changer motema na nga, touche mon cœur Seigneur et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Seigneur notre Dieu, change esprit na nga nazala l'esprit ya bana nzambe nazala l'esprit ya ke natel la kaka yo natanga Biblia na yo kaka ba cantique nazala toujours na ba nzembo na monoko ngai nazala mutu ya boboto nazala mutu ya kimia mutu ya esengo. Alléluia. Au nom de Jésus, change-moi Seigneur. Au nom puissant de Jésus. Vous avez bien aimé dans le Seigneur, ce qui au Kobanda Kobo de la Bongo qui pour nous changer yo prière ya makasi yango po Bible le dit que alingaka bon Zambé il aime la piété et non des sacrifices. Tala ba sacrifice belle pèse bon pèse ba di me boké de kana ba église zamba za posa motema nano bongisi motema te ata opesi yango ndenge e ko changer nango eloko moko te na vie na yo e ko toucher nango Nzambe te pour motema fongola motema sambe na ngai fongo apana kangela mutu kanda te akangela mutu kanda te ezala mutu oke oya yina kangai ya na so pesa bino exemple tango nyonso Joseph na kate Egypte tango bandeko na yo balinga ba boma ye ba oyo bateka ye akangela bango kanda te abina bango te abenga na bango te akende ko lo bakutu ke bokende boyela ngai kutu na papa boya baya 50 personnes baya ndiko na ngai yango nde to luka motema lokola ya Joseph. Au nom de Jésus, et on va voir aussi sa moto, na kanya bayini na biso, onyo so alingi, Seigneur, onyo so aliko bundi sanga, onyo so ebili kambulanga. Et c'est la prière agressive du soir. Moto na nzambe, appeli si moto na kaya bandoki nyo sa famille nanga, et na banzungu na bango, na sopi makila na Yesu na banzungu, ya banchor nyo sa famille nanga. Au nom puissant de Jésus-Christ, alléluia, bisika nyo so bakutana, ba prison na bango, au nom de Jésus papa efungwama, ba prisonnier nyonso ya famille na ngai baza libéré makambu nyonso bakangela biso na kati ya kindoki ete tobala te tobonga au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Ensemble tata mon nyonso ebili kamburanga. Seigneur, combat ceux qui me combattent, combat-le, détruis-le. N'est-il pas écrit qu'avec toi nous ferons des exploits et tu écraseras nos ennemis, écrase tous nos ennemis et que tika ete biso to sala na yo exploit Seigneur, exploit na bomo nanga to mona makamine makamike mikete ozomona na moi voiture muke osondwana manda ko vendre osondwana yango nde exploit
Moi, mon candidat aux en France, en Belgique, on a un exploit. Exploit, to luka. Et tes zombies, ça la exploit, kat na banana, na bomo, nanga. To mona, yo. Au nom puissant de Jésus, mais Seigneur, mon côté démon, mon côté qu'ils soient tous comme des balles emportées par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse tous. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, alléluia. Bible est le but que tu ne laisseras pas vivre la sorcière. Ya mo de toko tika bango na kimiate, moto na kana bango tango nyonso. Alléluia. Au nom de Jésus. Baba butu na biso na maboko na yo. Kimia na yo nzambe na moko na moko ndeko na soki toko blonde la bondaku na yo wana. Yo komona moto ndenge ese peli kutu na miso ba moto yebi kutu te ese pela na ba nyonso ba ba régulier moto ese peli. Alléluia. Yango ndeko na ngai benga pe bandeko msusu afin que tokoma une grande armée ya mabota nzambe azalaka nzambe ya mabota. Alléluia. Butu o na maboko na pongi na biso na maboko na to tremper ba pongi na biso na makila na Yesu papa to se couvrir na makila na Yesu papa na couvrir ba na ngai na makila na Yesu. Alléluia. Ndaku na ngai na couvrir na makila na Yesu papa érige un mur de rein infranchissable et dans la vie et dans la invisible na banchoro na ba démon tango ba koya na ba lombango wana ba panzana na mur wana au nom puissant de Jésus-Christ. Mupanga kati na porte ya moko na moko oyo so ko meka Seigneur. Mupanga na yesa la sans pitié. Alléluia. Au nom suprême de Jésus. Pongi la biso ezala doux et agréable Seigneur. Abatola la tête le kola ba pagan. Le bel biso na sa pongi. Le bel biso papa. Alléluia. Na ba songe, na ba rêve, na ba vision nocturne. Le bel biso papa. Alléluia. Changer vie de biso. Ababandoto ma be musika na biso na kombo na Yesu to repousser ma femme de nuit, to repousser ma mari de nuit, to repousser ma chornion so ma démonion so to bengani bino au nom de Jésus, papa qu'ils soient tous frappés d'aveuglement, ba mon habitation na biso te. Alléluia. Sécurise nos demeures Seigneur, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers vous, qu'il vous donne la paix, qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin, et pour la vie, et pour la piété. Pour la piété aussi, pour la bonne zambe, zamba solinga bon zambe, avako kiselanga, apanakoma, un guerrier, un combattant. Alléluia, alléluia, un battant, Seigneur. Alléluia. Alléluia. Que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre localisent ton problème là. Mission Zando Balukaramokil Mobimba. Et localiser maladie wana. Et localiser Kotula wana obazo tulisayo na français toko bengango kutuke. Célibat forcé wana solé qui 35 ans. Non, tu dois te marier au nom de Jésus. Nazaliko prophétisant en tant que l'homme de Dieu que bala na kombo na Yesu. Porte ya bala fungwa melayo, porte ya bonheur fungwa melayo, porte ya kimia fungwa, porte ya esengo fungwa melayo au nom de Jésus. Alléluia. Bika na maladie wana. Na kombo na Yesu Christo ba chaîne non se kangi bomo na yo na bedeli marteau ya molimo en tant que son serviteur est brisé ba chaîne non se kangi bomo na yo que ta vie soit libérée au nom de Jésus. Seigneur, visitez peuple oyo. Alléluia. Touchez bango, transformez vie na bango radicalement. Bénis-le scandaleusement Seigneur. Alléluia. Na bénédiction ya. Alléluia. Obed Edom ya ke tina barwa bayoki sango nango. Bénédiction ya ke bana na yo ba pambola mitina ba choro bazana village bayoki ke mwana mama mambweni wana bana na ye moko kutu ekende sango. Obed Edom azwa sanduku ya mebe kwa bomba katina na ndaku na ye. Mais ya pambola mi toute sa maison tina ba choro bazana village na bino bako pambola mana mutu na yo ndeko langa na mutu na yo ezali ko dépendre na bato ebele. Pambolama. Alléluia. Le boko na zambe zala na yo. Kolembisate. Au nom puissant de Jésus. Nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur, acclamons. Il est là. Il est Dieu d'être acclamé ce soir. Alléluia. Yaya kolembate. Ya katango nyonso. Ete to bondela.
Il a dit que je ne vous abandonnerai jamais, je ne vous délaisserai jamais. Je serai avec vous jusqu'à la fin du temps. Akotika yote atamukete kobangate kobangate ndekolanga. Il est là. Il est là. Yekola na kobondela. Mikiti sa changé ndekolanga. Toyokike na pokwa lelo tobonde ke prière ya mabe nzamba yokaka yangote. Soko zobondela mabe na lolendo na lofundu na masumu. Akoyoka te prière na yo eza lokola abomination. Changer koma ya nzambe Kristo avanda kati na yo obanda kotambola na lolenge bana nzambe wana nde bangozi na yo kutu ya muke wana kutu bokende Philippe azo kriye nini wana te alali mabe ba ange baye babalusi yo na butu wana yo moni yo nasalaki boye ba ange baye babalusi yo olali bien. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Bien-aimés dans le Seigneur, pourquoi nous sommes tous à la prière agressive et kozangate nangonga 21h R à Bruxelles, R à Paris, kozangate de konanga yaka meyam kola misatu ezalaka pona banana biso kozangate mukolo nyonso misatu yaka otobondela pona banana yo yaka tobondela pona bato bazana problème ya mabota yaka tobondela pona bato bazana problème ya kobala yangonde boya ete bo invité pe bande konsusu baya ndekonanga tongo nyonso na du lundi au vendredi na ngonga 6h yaka ete tobondela na mystère ya tongo onande tozali koluka présence ya nzambe tozali kobela intervention ya nzambe na bapokwa boye biso moko pe tozokota bitumba me ya tongo totikela ngo nyonso nzambe papa sala papa sunga papa mona ozolela ba prière ya na tongo ka ba prière ya supplication na supplication yango nde kozanga te yebisa pe bande konsu soki ozana tante kasi yebisa mbali na yo yebisa mwasi na yo yebisa cousine na yo papa Philippe azana ba prière na tongo na 6h yango mais ya samedi na dimanche wana nde na ngonga ya 5h30 kozanga te mais samedi ya suka ya moi wana nde ezalaka veille na biso to benga 1h avec le Seigneur yaka to sambela nankolo et banaka ngonga 5h ba nyonso nazo pesa ndekolanga ezali ya Bruxelles yango nde yo moko otali par rapport ya ya Bruxelles soki et pas na bino ezali ni pendant batu ya Kinshasa Luanda batu ya Londres wana nde olongoli kaka moko 5h awa et pas na bino kuna 4h yango nde ezali veillé mais tango nyonso soki Saint-Esprit a changé ngo toko banda pe ko changer ngo dimanche nyonso ndekonanga nangonga ya 17h yaka ete tobondela nzambe et toyoka maloba na nzambe na mission na biso émission na biso ya parole de vie wana nde toyekola la doctrine fondamentale doctrine ya Christ pete batu ya ba brochure bakosa binote batu ya ba fausse religion bakosa binote batu ya ba église wana makambo oyo tozali na yango wana ndekonanga okuta pe ba coordonner na biso pona contact nyonso soki ozana problème spirituel mutu nyonso ozana problème spirituel soki ozana posa lisungi spirituel obengi biso tokosunga yo na ba prière ndeko nanga yango tant tokomi na suka tokutane susu mukolo alobi dans une autre prière agressive du soir avant de se coucher au nom puissant de Jésus-Christ. Amen, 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 amen.